ko ya basali ya nzambe banene penza kati na Congo démocratique mboka na biso na Afrique centrale pe na ville province ya Kinshasa oyo longo na ye tokokabula makanisi akopesa biso biyano na mituna ye tobongisi pona ye invité obiangami wa biso ezali wana docteur révérend docteur Charles Kelani Mpata oyo na kopesa mbote mosali na nzambe mbote toseplaka mingi kobenga ye nkoko pamba te na mosuli lokola moto azali na bana bapesa ye bakoko bakoko bapesa ye bakoko ndenge moko mpe na molimo na nzambe ateya bana ateya bateya oyo wana mpe bateya azali nkoko na biso kati na kondima lelo mpe ezali esengo emission na biso ezali ya kopambola mapamba te toyambi likonzi oyo esimbi sango malamu na Congo démocratique mboka na biso mpo na nini lelo toye epai ya nkoko révérend docteur Charles Kelani Mpata azwi likanisi azwi emonisi vision kouta epai na nkolo ya kopesa baptême elongo na basali ya nzambe ya Kinshasa na mabota ebele awa na Congo miki mpenza na Kinshasa événement ekozala le 19 décembre 2020 yango tosepelaki lelo tokutana na ye tomeka koyoka ntina na yango ezali nini nzambe alakisi ye nini banani bakosala yango ekosala mawapi ekoleka ndenge nini nsima ya libatisa nini ekoya bokoyoka yango bino moko na maloba ya nkoko na biso révérend docteur Charles Kelani Mpata nkoko tozongi lisusu epai na yo boni nzoto na ngolu na nzambe nazali bien pamba te kozala na niveau ya 90 ans 90 ans d'âge ezali grâce na nzambe mpo ozala makasi na ngolu na nzambe nazali makasi 90 ans 90 ans kasi ozolemba te yanko mais Christ en vous c'est l'espérance de la gloire donc ce qui est sur la nation okozala toujours na nkembo na motema nkoko likambo toyeli ezali emoniseli oyo Yesu Kristo nzambe na bomoi atalisi epai na yo ya kopesa libatisa na libota na nkolo yango lokolo kamera na biso ye epai na yo okoki koyebisa yango boni okoki kolimbola yango boni na bandeko bazali kotalisa biso événement ya le 19 décembre 2020 ezali solo nkoko mpasi ezali na motima na ngai depuis nzambe apesi nga mokumba oyo mpona koyebisa na baoyo nyonso tobiangami epai na Kristo mpona lobiko na molimo na muntu mpo nzambe alingi molimo moko ebeba te nzambe alingi bato nyonso bakoka kobungula mitema bazala relation intime na nzambe oyo asala ye ete azala condamné te ndenge tozali kotanga na biblia yesu azali koloba ete bokende mokili mobimba bosakula nsango malamu na mabuta nyonso oyo akondima mpe azwi libatisi abiki alo yango wana nde likambo wana esali ngai mpasi koyebisa na baoyo tozali na bango mokumba ya komema nsango malamu ete totika te kozanga koteya la repentance parce que la repentance tozali kointroduire yesu kati na mitima na bantu mpo yesu aye mpona kopesa bomoi mais soki mundu ase repente te ndenge ni yesu akokotela motima na ye yango wana basali nyonso na nzambe oyo ayebi ete abiangami mpona koteya bomoi epai na bato tolingi ete banda lelo mikolo oyo nyonso teya la repentance yebisa kolimbisama na masumu oyo yesu amemeli biso mpe na ntango bato bakoyoka balungwa kati na misala mabe na molili ya masumu na bansinga ya satan mpo ete bakoka kozwa bateme mpe na ntango wana nzambe akotinda bolamuki ekokota kati na baniveau nyonso ya mokili na biso parce que muntu asalami na nzambe soki muntu azali kobanga nzambe ata niveau nini ye akozala pose mpona kosunga baninga na ye mpona kosepelisa nzambe
po ete ye mpe aza na sante malamu na bozwi oyo nzambe apesi biso na mokili na biso tokoka kose réjouir mpona kopesa ye lokumu. me soki moto akangami na molili, akangami na nkanda nkele zwa likunya moyibi kubuma, ndenge nini nzambe akosala malamu? yango wana nzambe atinga na motema kuyebisa bato le 19 décembre 19 décembre baeglize nyonso bazali kuteya nsango malamu. ekozala teke esika moko non, toutes les églises oyo azali envoyé par Christ abongisa bato babongola mitema, abatize bato mokolo wana, mpe na le 20 décembre ezali dimanche avandisa baoyo bandimi Yesu bavanda na mesa mosantu balia elambu na nkolo. po Yesu alobaki ete oyo akulia mosuni na ngai te, oyo akumela makila na ngai te, akoki kozala na bomoi kati na ye moko te. po mosuni ya ngai ezali bile ya solo, makila na nga ezali bimeli ya solo. yango wana tozali kopesa ndingisa oyo na bato oyo baza na botosi, alingi kotosa nzambe. alors tosa nzambe parce que atindi biso koteya la repentance mpe kolibula kolimbisi na masumu po ete ozala kondane te. yo paster soki okangi monoko na yo okozala kondane. il faut limbula bato Yesu aye mpona kolimbisa masumu, Yesu aye kokufela biso na masumu. il faut tose reidentifie na ye na kufa na ye na kokundama na ye na kosekwa na ye na nzela na libati ya mai. Voilà, bandeko balandi na kanisi boyoki ndenge moumbu na nkolo auti kolimbola yango penza na mozindo tina ya moniseli oyo nkolo nzambe ati na kati ya motema na ye ya kopesa bato sango malamu ya kobongola motema repentance. kasi nkoko Charles Mpatakelani basela nzambe musuba koloba makamba ya repentance wona zaka matia ya kala to evolue mamuke. il faut beaucoup plus kulakisa bato bisengo ya lola ndenge bato bakopambola mabo kofuluka kobongola motema okoma lokola matia ya kala, matia ya ebandeli na ebite oyo akuki komona lokola la repentance eza na ntina te. il faut soki azali mokristo, soki azali mosali na nzambe, ayebe ete tout l'ancien testament basakuli basacrificateur banani tout basakulaki mbungwana na mitima te. me muntu azwaki mission wana azali Jean Baptiste. soki otangi na Luc chapitre 24 à partir du verset 45 jusqu'à 47 okoyoka ndenge liloba na nzambe ezali koloba. et soki otangi na Matthieu chapitre 3 verset chapitre 3 okotanga yango okomona ndenge Jean Baptiste asakulaki. mpe Jean Baptiste alobaki nini? amonaki bafarisien, amonaki basaduse bayaki na libati. me Jean Baptiste alobi bana na libuta na nioka nani akebisi bino na nkele oyo ezali kuya, parce que babumbaki mbungwana atako bazalaki bana Israel libuta na Abraham. me alobi nini? bokanisa te ete bino mozali libuta na Abraham. me Abraham nzambe akoki kobimisa bana na mabanga oyo bazala bana na ye, pamba te okubungula mitima te. voilà, soki tokobongola mitema te nzambe aza na makoki ya kobimisa bana mosusu na nkombo ya Abraham kouta na mabanga. donc ezali na litumba monene mpona basali ya nzambe ya moi ya lelo ndenge mosala nzambe auti koloba kopesa na bandimi sango malamu ya repentance, sango malamu ya kobongola mitema mpo ete Kriste afanda azwa esika na kati ya bomoi ya moto mpe apesa lobiko. mosala na nzambe eske reveil ya solo ekoki koya na kati na bandimi soki naye na babongoli mitema te? non, réveil ya solo ekoki kosalama te, parce que Bible alobi ete si le Fils vous a franchi et tu es réellement libre. mais Christ akokota ndenge nini?
il faut kamata masumu na yo opesa ye bongo yako kamata bomoi apesa yo mais soko bateli masumu na yo tu es condamné ozala mosali na nzambe ozala mokristo soki obateli masumu obunguli motema te tu es condamné après la mort c'est le jugement. Bata na mokanda ya bandeli yo mosala nzamba apesaki biso mokanda ya Marc chapitre 16 verset 15 à 16 elobaki bokende mokili mobimba bosakola sango malamu na mabota nyonso ye nani akondima pe akobatisama akobika oyo akondima te akosambisama sili kokweyisama seke ezala na bandimi na basali ya nzambe oyo bakoboya kopesa sango malamu ya kobongola mitema bakozala condamné parce que nzambe atindi yo teya et la repentance yo bumbi parce que yo moko kangi masumu na yo olingi kopesa yango epai na Yesu te ndenge nini okocommunique la liberté na mitima na bango wana mateyo na yo ekozala na bavirus ekoki kopesa bato lobiko te nzambe alingi ete yo ozali koteya obikisama oyo bazali koyoka liloba na yo oyo nzambe apesi yo bazwa bomoi parce que la parole de Christ est esprit et vie soki opesi bomoi te alors nsima na kufa ezali kosambisama yango wana teya la repentance yamba bato oyo nzambe akopesa yo baptize bango na le 19 décembre soki obaptize bango alors dimanche na ntongo na dimanche kuna esika yo ovandi na église na yo une église chrétienne vandisa bango balia nzutu na nkolo basepela mpona lobiko okomona nguya na nzambe ekokita kati na lingomba na yo le saint esprit va agir nzambe apesi biso liloba mpe liloba wana eza na nguya. C'est que mosala nzambe soki na comprendre yo malamu avant molimo mosantu akita kati na bato esengeli bato babongola mitema babatisama voilà bungula motema oyebe ete Yesu aye mpona komema masumu na yo ye moko amonisi ndakisa na libatisi ndenge akokufa ndenge akokundama ndenge akosekwa alors Paul azali koloba nini biso tosanga ene akufa na ye na nzela na libatisama na mai tolalaki lokola bakufi mpo ete ntango tobimi na mai tobanda kotambola lolenge ya sika eme soki otamboli lolenge ya sika te kristo akosala te. Voilà bandeko balandi soko okuti biso na nzela invité na biso ezali reverend docteur Charles Nkela Nimpata oyo azali koloba na ntina ya emoniseli oyo nkolo nzambe apesi epai na ye mpo na libota na kriste awa na ngumba mokonzi Kinshasa. Mosala na nzambe bato na nzambe bayo bazali kolanda yo kolanda biso na ntango oyo soki batosi maloba yo olobi basala yango ndenge nini babatisa bato baya na bango esika yo kozala to mpe cérémonie wana moto na moto asala yango na lingomba na esika ye azalaka. Merci mingi papa journaliste tozali kopesa la liberté de l'esprit et surtout un pasteur bien un serviteur de Dieu bien un appelé de Dieu ayebi ete baptême c'est une obligation na ministère oyo nzambe apesi ye et soki azali konéglige yango ça c'est un danger pour lui yango wana tokoloba te ke Jean-Baptiste abiangaki baoyo babongolaki mitima baya na église na ye te non apesaki la liberté parce que ezali commandement ezali ordre suprême moto na moto oyo akondima te il est condamné yango wana nde Jean-Baptiste ayambaki baoyo babongolaki mitima na bango bandibelaki masumu na bango abatisaki bango bamosusu bakotaki na bafarisien bamosusu bakendeki na basaduceur bamosusu bakendeki boye mpona kolanda bacérémonie soki makambo nini kati na bango mais Jean-Baptiste aza na devoir ya koannonce ndenge nzambe akati oyo akondima mpe akozwa libatisi abeki oyo aboya kondima azali condamné. Alors biso tolingi te bato bazala condamné Yesu aye mpona kolibere biso
yesu aimbora kulimbisa masumu muntu na muntu azala libre kuna na église abaptiser adiriger bango na kupesa bango édification affermissement tout ça enseignement kuna na église na ye sikoyo musali ya nzambe reverend Dr Charles Mpata okoyeba ndenge nini ke na mangomba songolo pakala yo ezali éparpillé awa na ville province ya Kinshasa ke batosi maloba oyo nzambe atina kati na yo na niveau na bino bomilenge ndenge nini mpona koyeba te mosala to oyo nzambe apesaki biso etosami esalami na mangomba mosusu bokoyeba yango nini. Merci mingi journaliste mosala biso ezali boye ete soki lelo toza kotanga après la prédication de Pierre na jour ya Pentecôte 3000 alors 3000 basazutaki likolo na bandimi alors que koyeba nombre ekozala na biso très important koyeba est-ce que vraiment Kinshasa tosili liloba na nzambe alors yango wana nde tokosenga toki obatize tokopesa bango numero ete ngai na batise 300 ngai na batise 200 ngai na batise 500 ngai na batise boye komisa tokoloba yango lisusu na etando ke Kinshasa atosili liloba na nzambe abatise peut-être 30 000 personnes dans le 19 décembre, ou bien 20 000, ou bien 50 000, ça peut aller. Parce que mon 10 millions, quand une église a une responsabilité, il y a des mots qui sont alors il y a même témoignage, il y a un motema, il y a un bandino, il y a un kutamo na mulili, abanda kuyana banguna pasteur ati ya mulongo pe mukolo wana babatize bango moko na moko abuta mbuma ya kubungula motima na ye mundimi yonso amema muninga na ye abungula motema azwa libatisi soko bozali 200 chrétiens na église alors moko na moko ayena mundu 200 chrétiens bon pour doubler nombre ya ba chrétiens na kati na église na bino so bozali 300 so bomemi mibale alors bo triple nombre kati na église na bino tozala na possibilité te kosala campagne ya plein air ndenge tozalaki mais sikoyo le Saint-Esprit nous donne les moyens la possibilité gagner moninga na yo akoki kozala tata na yo leki na yo ndeko na yo camarade na yo client na yo ou bien moko tovandi na lupango azali kotambola mobulu monisa bolingo na yo epai na ye monisa mwinda na yo epai na ye kabile ata mbongo ta nini obenda ye abungula motema nzambe apesi biso mokumba nzete oyo ekobuta mbuma kitoko te tata kokata nzete wana yango wana lingomba na Kinshasa mpe lingomba na monde mobimba il faut moko na moko abuta mbuma ebongi mpona mbungwana ya motima na ye mosana nzambe likambo so ezali awa likambo yango ya bateme yango epesamaka mwa ndenge ebele basusu bapesaka yango au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit basusu au nom de Jésus basusu bateme du feu ezalaka kilikili bateme oyo ezali recommandé na vision nzambe apesi ezali bateme babati babato na kombo nini ya tata mwana molimo santu kombo ya Yesu batisimo ya moto to pe ndenge mekano kosima biso na sikawa. Merci bien pardon bato mingi bakanisaka ete kombo na Yesu identification ya kufa na Yesu pe kukundama na ye pe kusekwa na ye bato nyonso bandime kufa na Yesu kukundama na ye kusekwa na ye bazali kusidentifie na kufa kufa ya Yesu ezali ndeli elunga na masumu na biso yango ane bato babatisami na nkumu na Yesu ezali ete babatisami na kufa na ye na kukundama na ye na kusekwa na ye kasi nde baptême ekosalama au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit parce que pour Nzambe mobimba ezali misato te ezali Nzambe moko na solo Père, Fils et le Saint-Esprit c'est le vrai Dieu c'est le Dieu vrai et vivant donc il faut baptiser na nkumu na tata na mwana pe na molimo mosantu alors que on peut s'identifier na kufa
kukundama mpe kusekwa na Kristo na nzela ni baptise. Donc la baptême par immersion ezali kulimbola kufa kukundama mpe kusekwa na Kristo Yesu, parce que l'ingomba en général, l'ingomba c'est un corps mystique de Christ. Yango wana ekunetwa ezali dénomination te, ezali plateforme te, mais oyo abumbuli motema asidentifie na kufa na Kristo kukundama ye na kusekwa na ye, azwi semence de la vie éternelle kati na ye, azala mundele, azala mwindu, azala nani, au retour, le deuxième retour ya Christ pour l'enlèvement de l'église, yo kokangana, mais soko ozali te. Akubianga yo te, vous êtes pasteur, vous êtes les diables, vous êtes non. Oh, il y a eu semence éternelle, il y a Christ. Il y a mon Christ à l'objet. Oh, il y a kundima, kubatisa, akubika. Mais oh, il y a boy, il est condamné. Donc, on connaît toi, t'es dans le premier enlèvement. Likambo ye matata. C'est que boye bake, connaît toi, tant que koya pour l'embala liboso, yo kokende te. Nani sikuwa kolingati kala na mokila mindondo oyo. Musa na Nzambe bato mosusu ya mwa curiosité ba kolinga bayeba pe. Tozomona Kinshasa wa mangumba bazobatisa bato. Bakitaka na mosusu na maya njiri kobatisa, basusu bakitaka na mabongo kopesa bato batem, basusu ekoma na ba système ba piscine na kati ya l'église pour na kopesa bato batem. Pour la nini batem le 19 décembre 2020 et causera spécial et pas na yo. Pour la nini? Pour ngai ezali spécial parce que c'est une révélation. Parce que Nzambi to négliger la repentance. Nzambi a révélé de totindi Nzambi mon Congo. Alors ça c'est un danger. C'est un danger. Yesu ayika comme kwa kulumulaka maladi na nzutu te, ayika comme kwa kupesa biso nzela ya biloko ya kulia te, mais ye moko alobaki na Satan, alobi l'homme ne vivra pas du pain seulement, mais de toute parole qui sort dans les bouches de Dieu. Donc, bilei, tout ça de la beauté, il a dit bien, mais très bien, ce qu'il est de Balanzambe, et ça dit semence éternelle. Parce que la mort nous attend. Et la Bible déclare, après la mort, c'est le jugement. Alors, pose à la Sama, Tanga, Jean chapitre 3, et ça vous mettre au Yandime Yesu, Ayambiye, Azwinguya, bien à moi dans Nzambi. Alors, à Kusami Sama de sous-souté. Et c'est pourquoi, tous les Kufungula, Oya Kangami, Ayebete, nous avons un rôle à jouer. Il faut ôter à bateau. Likambe kupese bomoy kuteya kaka bato biloko ezali temporaire te oyo ezali passager te mais teya oyo ezali éternel. C'est la vie éternelle que le diable a arraché à l'homme. Basira ta musuba lobaka ngai na teya kaka makambo tali foi kondima batembo ba repentance penzate mengana telema kaka moboko nange ezali kondima la foi okoyebisa bango nini. Kundima ezali na ba niveau. Kundima oyo ekoki kopesa bomoi na seko est basé en Christ. Si Christ est en vous, alors on a une espérance de Dieu. Mais soki Yesu azali na yo tozali na bomoi te. Oyo azali na Yesu azali na bomoi. Oyo azangi Yesu akomona bomoi te. Donc kundima na biso, il faut ezala basé à celui qui est le Rédempteur. Le Rédempteur de l'homme, c'est Christ. Yende Emmanuel, il est 100% homme et 100% Dieu. Atindama kimpona pour déloger Satan quand il est dans le monde. Pour déloger Satan quand il est dans le monde. Satan a la conscience, la circonscience, la morale, la dengue ya mabe. Il y a l'esprit. Mais Christ a l'attaqué nzoto. Pour être à déloger Satan, quand il a nzutu na ye, et ça dit sacrifice suprême pour les péchés. Ayamwana lobiete, tala ndenge na ye kukundama, tala ndenge na kufi, tala na kundami, tala ndenge na sekui. Alors ba oyo nyonso ba s'adapter na kufa na Yesu. Nde bangonde ba kozwa semence éternelle
oyo nzambe apesaki kati na mwana na ye kristo. Yango wana vraiment nasepeli mingi koloba ete tika yo tata pasteur mosali na nzambe nani esika yo ozali oyeba ete oyo ngai nazali koyebisa yo ezali maloba ya nkelani te, ça vient de Dieu. Tika otosa mpo omona nkembo na nzambe esoki otosi liloba na nzambe te. Mais combien de temps vous allez rester? Mikolo boni ngai na yo tokozala na nzutu. La mort nous attend. Alors qu'après la mort, c'est le jugement. On a aucun titre été. Aucun titre été, aucun don spécial ou salidité. Mais les semences éternelles qui est en Jésus-Christ. On dit mieux, aussi, vous avez une alliance éternelle dans Nzambe. Na lingomba osere ko kamba koko Charles Nkelani pomilengeli boni tapamba te tozali awa na nzela yo etandike basali ya nzambe mosusu bakolanda biso bakoki kosimba balobi te malamu tokuta na papa Nkelani ye moko apesa biso ba orientation ese bokanisi komilengele na ndenge wana mpona koyamba basali ya nzambe mosusu balanda pe na bokebi na bozindo ma nzambe atina kati na yo. En tout cas, ils sont les bienvenus. Ils sont les bienvenus. Bona kusololana ndenge nini biso tobongisi ete tozala ba site missionnaire ebele, tozala ba église locale ebele, alors baoyo bazali na moyen ya peut-être ya baptistère te, ils sont libres de kuyokana na moninga oyo aza na baptistère akende kubatize kuna. Soki oza na esika te biso tobongisi mokolo wana ezala Jourdain. Parce que totangi bato bautaki na Yerusalemu mobimba, bato bautaki na Yuda mobimba, babelemaki kuna eza batiste oyo ezali kobatize mbungwana. Donc soki okoya epai na biso na bato na yo bazwa bateme bakokisa oyo yo teyi bango mpe okamati bato wana nyonso tu okei na bango mokolo na dimanche olei na bango elambu ekozala bien, ekozala bien. Ngai nazali autorité ya kukanga batu wana teke bazala na église ya Kigoma. Non, non, nazali kopesa la liberté de soko zana esika yo kobatizile te parce que batu bazala kokela njili kuna na mai badanger ezali kuna. Alors au lieu ya kokima bariske wana, alors luka esika babatistere ezali ba église na biso awa na ville tozala ba mosusu bazala babatistere yokana na bango solo na bango okende kubatize batu oyo biso tokosenga na vision ezali kaka ete toyeba Kinshasa abatize batu boni. Merci beaucoup bandeko balandi ya masolo ya polele bozali kolanda wana mosala nzambe Reverend Dr Charles Nkelani Mpata oyo azali kopesa liloba oyo azali kopesa emoniseli oyo azali kopesa oyo nzambe atina kati na ye mpona koyebisa na basali ya nzambe mai bakoki kosala mpona salut ya milimo ya bato ebele na kati ya mboka na biso mingi mpenza na Kinshasa. Mais mosala na nzambe lobi kosa etali kaka bandimi ya Kisasa te. Eske nzambe wana lobi nini kati mpona bandeko bazwami na baprovince na Congo central na ancienne province ya Bandundu, Équateur, Nord, Sud Kivu et puis ba province mosusu mpona bango nzambe alobi eloko te Kisasa kaka. Limite ezali te na Biblia. Ye alobi bokende na bino mokili mobimba kusakula nsango malamu na mabota nyonso oyo akondima mpe akozwa libatisi abiki. Yango wana nde limite ezali Kinshasa te. Mais pourquoi tozali kosala le 19 na Kinshasa? Parce que Kinshasa c'est notre capitale. Tous on a besoin de développement spirituel, tous on a besoin de développement matériel, financier, économique. Ah, on a capital, mais comment tu peux développer à niveau nyonso si les hommes sont accablés par Kangami, na Satan, il y a égoïste, il y a individualiste, il y a orgueil, il y a tout ça. Non. Biso basali na nzambe te ya mbongwana tozali kubondela nzambe apesi biso
tamulisia mukina biso tozali kubondela po ete basala mpona bien-être ya biso bakongolais oyo babondeli situnga nazali kulala te nzambe asalila baoyo nyonso atie na balider d'opinion baoyo nyonso baza kusala bazala na souci ya milimo bazala na souci ya bapeuple oyo nde babondeli na nga nazali kutia bango na mabondeli nzambe amatisa vision na bango bamona barevelation ya sika batala ndenge nzambe asali biso apesi biso richesse na mokili na biso apesi makoki nyonso me mitima ekangami ndenge nini nzambe akusala yango wana tofungula mitema tondima yesu yazali la lumière du monde soki tobandelaki sasa nga nakanisi ete awa nga aza koloba bato nyonso baza koyoka nga ozala na province ozala wapi yo pasteur baptiser bato nous voulons le développement spirituel développement moral développement physique et développement matériel économiquement nzambe apambola biso et ça suis confiant nazana vraiment nakundima ke soki bakristo bakamati mwangu ya kusidentifier bazala sacrifier na ndenge yesu ase sacrifier akufi mpona masumu na biso alali na mpona masumu na biso biso tosidentifier na kufa na ye na kusekwa na ye Dieu va changer les histoires a problème mingi ekokatana. Voilà bandeko balandi na kanisi tere ko pusa malembe poto kuma na suka ya masuna bisha mokona lelo oto yambi pona bino révérend docteur Charles Nkelani Mpata oyo azele ko talisa emoni seli epai na basali na Nzambe. C'est vrai. Il faut toter ya bato prospérité. Rapport bien ngo ezali mabete. Toter ya bato abondance ezali mabete. Tote ya bato ba voyage basumba mapango basumba mituko ezali mabete kasi mama na likambo ya mutuya kote ya bato kobongola motema pamba te soki bato bakobongola motema te Christ pe akofanda kati na bango te akozesika na bomoya ya bato te yango moni nzambe aye kosimba motema mosali na ye mpona koyebisa lokola mpaka mpona koyebisa lokola moko ya likonzi na mboka na biso yebisa na bandingano basali ya nzambe babeta sete mingi na likambo etali repentance bateya bato kobongola motema bamema bato na nzela ya batisimo bato babatisama pete Kriste aya kotongama na kati ya mitema ya bato soki Kriste atongami kati na biso egoisme ekozala te soki Kriste atongami kati na biso tribalisme ekozala te soki Kriste atongami kati na biso koyinana ekozala te soki Kriste atongami kati na biso kuluna ekozala te makambo nyonso ya mabe tozali komona lelo soki kaka Kriste atongami na bomoi ya biso banso mabe ekozala te tokobika malamu na komona te oyo azali moninga na ngai moto lokola ngai mabe na boyi basala ngai nakoki mpe kosala yango na moninga na ngai tomoni ntina ye monisi likolo nzambe apesi epai na mosali na ye na boye papa Charles Nkelani Mpata mbala liboso toyambaki yo basala ya nzambe ebele baso batungisamaki mpenza tokomona ye epai wapi nimero nde ezalaka nini mpo to atteindre ye mpo tokoka kozwa libaku ya kosoana elongo na kanisi mama moko mosali ya nzambe abengaki biso mingi na commune ya Kalamu na quartier Yolo abandaki mpenza kotungisama mingi mpona nimero ya pasteur Nkelani Mpata mosusu mpe mikolo tikoleka abengaki biso me nakoki kozwa nimero ya mosala ya nzambe wapi ye oyo tokuta ye na ye soki balingi bamona yo numéro oyo ezali nini bakomona yo wapi apart na église ya Kikomba. Merci mingi journaliste nazali en permanent na grâce oyo nzambe apesi ngai nazala na bomoi après 90 ans oyo nalingi ete nazala vraiment épuisé nalungula makanisi oyo nzambe atina motima na ngai lokola oyo soki olingi komona nga numero na ngai telefone ezali cachete nazali muntu ya makambo ya mbilinga te alors 089 39 471 ça c'est mon numéro
personnel. Tu bandes 049 049 39 471. Donc 049 39 471. Wana ezali personnel ya ngai moko nakuyamba même minuit nakuyamba même l'heure nini parce que nazali awa nazali sentinelle. Ah voilà mosali ya Nzambe héritier vatokala moni ngonga bongisema ki pona biso yango wana vraiment komi na suka liloba ya bokaboniana ba téléspectateurs pona lelo pona masolo ya lelo ekoki penza kozala nini na bana na Nzambe baze kwanda biso oyebisi bango nini. Ngai nakanisi napesi Nzambe merci kupesa ngai occasion naloba na polele ete Nzambe azali prêt mpona kosunga biso na ba problème na biso nyonso tozali nango, ezala ba problème matériel, ezala ba problème ya santé, ezala ba problème ndenge nini. Il est prêt parce que atindaki biso réponse ya mabonde na biso ezali Christ en vous, c'est l'espérance de la gloire de Dieu. Soki toyambi Yesu tokomona changement oyende nouvelle alliance ya Nzambe elongo na mundu. Tanga na Hébreu chapitre 1er okotanga kuna okoyoka ndenge Nzambe azali kuluba. Tanga na évangile de Jean chapitre 1er okotanga pendant le premier verset kino 12e verset na évangile de Jean ndenge Nzambe azali kuluba mpona mwana na ye. Donc tanga makomi Nzambe alingi ete ozwa changement. Pe mabondeli nanga ete banda lelo sokoza kuyokanga. Dieu va vous accorder de nouvelles révélations. Nzambe akupesa ba nouvelles révélations na mabumba minaye. Akupesa inspiration ya sika kati na kuteya na yo. Nzambe akupesa yo talent, la liberté, capacité, habilité ya kwa non c'est la vérité. Yango tika Nzambe nanga. Apambola yo esika yo zali ozali kuyoka mongongo oyo. Nzambe apambola yo apesa yo bandoto ya sika, apesa yo santé ya sika, apesa yo la liberté ndenge mosusu parce que il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Il ne change jamais. C'est l'homme qui change. Amen. Amen. Bote na Nzambe na kanisi oyo alobi wana azali moto ya mibutuku libwa. Yokana mungongo na ndenge ezali kobima omoni litomba ya kosalela Nzambe soki yo bateli Nzambe na bomoi na yo avantage ezali ke Nzambe mpe akobatela yo, Nzambe mpe akosunga yo. Bomoi molai kati na mokili ezalaka mpona kolia malamu te, ezalaka mpona misolo te, ezalaka mpona lokumu te, kasi Kriste kati na moto ye nde akosalaka moto abika ntango molai akokisa mikolo na se na moi mpe asepela na mokili oyo Nzambe atindili. Tala moto ya 90 ans ndenge azali koloba, yoka mungongo na ye, yoka lolaka na ye, bayeba ndimaka te ke Nzambe asalaka. Komona papa na biso Charles Kirani Pata ezali litatoli ya monene, témoignage ya monene ya litomba ya bolamu ya koyeba kobatela malako na Nzambe pe kotambola enge pe na lokola mobeko na Nzambe ezali kosenga. Kotosa Nzambe ezaka na lipamboli, kotosa baboti ezaka pe na lipamboli, ebakisaka moto mikolo ebele na kati na mokili. Lelo biso topambola makipamba te tozwaki libaku ya koyamba ye Dr Charles Kirani Pata oyo apesi biso emoni vision oyo Nzambe ati na kati na ye mpona lobiko ya milimo ya bato banso. Esengo na yo mosali na Nzambe oyo oyoki yango otosi yango mpe osaleli, Nzambe akozanga te kopambola yo. Alobi yango clair, asengi te ke boya bino bato na lingombo esika azali kokamba te, kaka na lingombo na esika yo ozali pesa bandimima te ya repentance, babongola mitema, babongola mitema. Pamba te soki moto abongoli motema te oteya kaka prospérité akoyiba mbongo ya leta. Soki moto abongoli motema te akotika basi ya bato te ntango akofuluka. Lakisa moto kobongola motema ayeba te na mokili toyaki bapaya un jour tokozonga na bacondition nini esengeli mitema na biso mibongwana tokoma bikiramu ya sika Kriste afanda na kati na biso. Mosali na Nzambe loboko na motema totondi yo penza botondi na ndenge ondimaki koyamba biso
pe kokabula makanisi na biso tata totondi penza botondi. Merci. Botondi pe na bino pense bozaki li baku ya kolanda biso mokolo ya lelo. Botondi na héritier Vatukala azalaki sima na caméra pona kozwa bilili. Botondi pe na basali ya Nzambe azalaki na biso wa pona kolanda baso na biso en live. Totondi bango botondi. Botondi pe na ndeko na biso Ibrahim Nkusu elongo na Fabrice Ngudi basungaka biso na ngambo ya montage. Totondi bino. Botondi pe na bandeko na biso Fiston Atunga, Christian Banzolo, Dieu merci Kifu elongo na Bruno Ndinga basungaka biso na ngambo ya régie d'antenne. Jacques Wandenga Boise pe tobosani ete na ngambo ya exploitation. Botondi na bino matondi pe na Romain Makonda Mbangi Makanga wazela kokamba masolo na biso pona lelo tosoki awa botikala malamu kimia boboto pe bondeko o maboto ya bino tokotane mbala ya sima. Bye bye. Bye.